la justice divine est lente, mais elle est là. Ako finir par triompher. Ata kozali kokosa. Ata kozali kosala manso. Mukole yali oyo justice divine. Losambo ya Nzambe eya nesika nango peza ina ngonga nango ekoyaka pe population congolaise okomona lelo babandi ko comprendre que ya solo mwana mboka Vital Kamerhe yaki innocent. Oye komona mais yakoka moto to sengi oui demande ya liberté provisoire ba kopimela biso. Vital Kamerhe moto asala pona mboka oyo. Uta bolenge na ye apesa yango pona mboka oyo. Mukolo moko to tikala koyoka te ke Vital Kamerhe ayebake. Toyoka ka ba elonge na ye. Aleka na Assemblée nationale ngana koloba te yondo koloba yo ndé journaliste po yo yebi nyos. Yo zali moto akoluka ba information. Tuna na ba yeba zalaka na Vital Kamerhe na Assemblée nationale. Nini Vital Kamerhe atika lokola elembo. Tuna bango bako yebisa yo, bao bazalaka ba député. Bao pe bazalaka ba administratif, bako yebisa yo. Bisika nyonso Vital Kamerhe lelo soki RTNC na bino. Toko mona RTNC lelo soko kena penengo moni RTNC. Et ali grâce à Vital Kamerhe tanga leki wana che RTNC na satellite. Moni bato ebele ba comprendre ka ite. Ndenge yakana makamba dialogue ya oya makamba ba dialogue ya Senko. Oh très akeko composer na Kabila, akeko afinga mana bandenge nyonso. Mais suka baninga ba yako pesa ye raison. Ya mona ki musika, ya zaki na raison. Ba yikolanda biso na dialogue ya Senko. Ya Senko te ko zo ba élection. Lelo kaka moto akabanda ko finga ma traître, abandi ko finga ma faux opposant. Kaka yenda ye ko sala ete amema, a s'effacer, a se surpasser. Na pona ya leader, a soutenir moto mususu, pamba te moto wana aya kokoma bokonzi ya mboka. Ezale sengo mingi pona biso, komona ke Vital Kamerhe yali condamné pour rien. Yango biso to ko senga liberté na ye. Osali ko kama. Amonete Vital Kamerhe jour pour jour asali déjà le to ko solaboye, asali déjà plus de 120 jours na kacha boloko. Innocent. Ayali innocent. C'est po projet kaka ya 100 jours. Et ko kokana na ba mandat ya ba musu ba salaka soki ba ne mbula na hérité. Et ko kokana. To e ko pe koleka. Babite o il faut ko stopper yango. La meilleure façon à stopper yango esengeli nini? Esengeli kuluka ndenge nini ya ko étouffer chef de l'état. Pour na ko étouffer chef de l'état, il fallait ko kanga directeur de cabinet na ye. Il fallait ko simbi sa ye touche. Il fallait ko loba buzo ba pona ye. Pour te peuple congolais pese sous confiance était. Nde o mona sika to pele. Ezai procès politique. Pamba te ba kete. Babanda ki barime ba oh Vital Kamerhe ayibi 350 millions. Bo balobi ayibi boy. Oya lobi ayibi boy. Tolobi me. Bato ba koloba oyo, mbongo ba koloba oyo. Ezali ya solo to ya kuta. Esengo na biso zaki ke no justice azui makabo yango. To bandaki ko zelanda justice ayebisa biso ya solo ayibi combien? Ayebisa biso. Vital Kamerhe ayibi combien? Petango ayibi na nani asali yango nini? Asali nini? Ba ko benga eloko ni ba ko benga détournement. Eloko ba ko benga détourner ezali l'état apesi yo mbongo. Abi kende ko somba kit. Yo sombi kit to ke ko somba mesa pona yo. Wana yali détournement. Mais mbongo boni l'état congolais apesa ki na Kamerhe ke ko sombi eloko asombi yango te. To kende ko pesa Leongu wa mapesi ete ezali makambo ya lokuta. Ba ko tuna to ko suka ba monike no na kati ya procès babite. Awa ezali tsusu ba moto ba banda ko loba lobe comme 57 millions. Ogo sutuka kaka, ogo timbela te. Ogo sutuka kaka, ogo timbela te. Ogo sutuka kaka, ogo timbela te. Bibiche Moussouamba TV. Abonnez-vous massivement. Ogo sutuka kaka, ogo sutuka kaka, ogo timbela te. Ogo sutuka kaka, ogo timbela te. Ogo sutuka kaka, ogo timbela te. Bibiche Moussouamba TV. Abonnez-vous massivement. Ogo sutuka kaka. Mbote na bino balandi nyonso ya chaîne na biso Bibiche Moussouamba TV na pesi bino mbote bisika nyonso bozwami na mikili ya poto na Congo na Kinshasa mobima mbote na bino là déjà na pesi mbote na belle sœur na ngai Bibiche Moussouamba bisika ozwami na Londres maman Nicole Loboko maman sociale merci na zwaki merci na yo na pesi mbote na Bob Chaumba Léon Chaumba mbote na bino bisika bozwami na bosanité conseiller privé na ngai JDK Mopao soda poto na France na pesi yo ba gros bisous bisiko zwami lelo nazanga mo côté na plateau boyebi ke plus ba émission na ngana sala ka ezalaka mingi ba émission socio-politique ya makambo ezoleka na mboka na biso Congo ba réalité nyonso o etali ya biso politique ya Congo nde yango ngana yaka na plateau pour na kosala ba analyse na ba invité na ngai et lelo nazanga mo côté bo déranger kinga mingi Stéphie Chim so ebisenga
réponse ndenge nini lukela biso mutu moko INC to tout autour moi ba question par rapport à ba question tozomi tuna a tous les jours to na kosa ya ba réponse lukela biso mutu moko ya INC na sali na lukaki elelo nzamba sali na sana ye awa na plateau na ngai na yambeli bino honorable Léon Ngoua ye azali secrétaire général adjoint ya INC ya Grand Kassai lelo yende na sande na plateau pour ko développer makambo etali INC makambo etali Vital Kamerhe donc yende akopesa biso ba réponse pour mituni kozala yanga ba réponse kozala ya ye yenda kopesa biso ba éclaircissement par rapport ya makambo ebele o ba question ebele oyo tozo se poser déjà là je dis bonjour honorable Léon Ngoua. Bonjour madame. Bonne santé. Non, ça t'est normal, ça t'est bien, ça t'est remis à kimia. Boni déconfinement, ndenge zo leka na ngambo na yo ba déconfinaki, déconfinement zo leka ndenge nini na ngambo na yo. Nakolo ba ke ndenge ba uti ko lever état d'urgence et ça na ngopeka moi bien. Mais mingi za ko rappeler ba to ba bossa na pe ba geste barrière te pour maladie zali ya solo. Na ngambo na biso to za ko sala maso ayo ata na ba réunion biso to ko sala to ko sana ba membre na biso ya union pour la nation congolaise UNC que ba ke ba malade za ya solo ba ko respecter ba mesure ya distanciation parce que c'est important parce que malade zali donc mais sinon tout ça na biso bien ba activité à partir c'est bandaki tout ça ko respecter mibeko ya mboka pe mibeko yo mokonzi ya mboka lobaki na yango tout ça ko kobaka malembe. Merci beaucoup, honorable Léon Ngoua. Nalingaki natuna yo première question d'Angezali. Boni honorable Vital Kamerhe, santé nae boni la prison bisika à Swami. Mokonzi na biso directeur de cabinet chef de l'État honorable Vital Kamerhe moral eza au Zénith azana ebie ezali bala liboso pona ngai komona moto azali na boloko mazali posé bon. Ah bon? Donc oza okende pa inaye oza okende longi ya mawaya biso te. O ezali makambo yaka na via mutu ekoleka nango bozala na kimia nzambe tato alikolo akokota makambo oyo pe makambo ekende malamu po yebete justice divine no balobaka justice ya nzambe eyaka nango tomona kabiso ba tomona kaniti yaka nango na mwa malembe moke mais tango eyaka pe ya solo na yango moyi omoni na ye na biso lingoma biso ya yense to pesi motema pe makansi na biso nyonso epa yeme ikolo peut yende ayebi le pourquoi ya likambo nyonso ndenge pe aloba ete na chaque circonstance boy ba komisa kombora ngai yango tango tokenda kuna tokutaka mokonzi moral eza ozeni azana ye malamu aza bien akotanga na ye akokoma akosolola akobeta masolo pe makambo nyonso ekoleka malamu pe aza koteya biso bolingo abi tokotuna kolinga mboka na biso tolingana tre biso pamba te tokolingana soki tozana no awa ezate to ya kolingana tokomi tokufi ezali malamu te mais sinon azana bien santé vraiment za malamu sa problème azana bien bino moko boyoki bana poto surtout bino bana poto nde bozomi tuna ba question na mingi na zwaki question ya Chacha Ilunga na Paris tuna kinga oyoki honorable Léon Ngoua apesi yo réponse na mutuna o tuna kingai honorable boni parti ya INC après tant lai oyo président Nabino, tokolo bape autorité morale Nabino, Vital Kamerhe, azana prison. Boni parti ezo ki ndenge ni ezo tambola ndenge nini bozo continuer ba réunion Nabino, morale Nabino eza ndenge nini vie ya parti eza ndenge nini absence ya honorable Vital Kamerhe. Yambona ya kopesa eyano na mutuna na yo, tika tina lembola mwa moke. Na kati ya INC na biso to yali na autorité morale te. Na kati ya INC na biso to zali na président national. O azali yemei honorable Vital Kamerhe tozana autorité morale te na kati ya UNC wana akoloba pona ngoma na biso UNC mais o etali bomo yitona loba ete fonctionnement ya UNC uta mokonzi na biso azali na boloko parti ya kotambola malamu atuka to yali malamu makambo yose kotambola malamu na bokasi ya mwana mboka Emeboje Sangara o ayali sikasika oyo secrétaire général na biso en intérim makambo kotambola malamu elongo na biso ba joindre na ye pe direction politique mobimba ya lingoma na biso ya union pour la nation congolaise kotambola malamu na mayele ya mokonzi na biso akote ya biso akolakisa biso nzela ni to kolekela akolakisa biso ndenge to kotambola ata kwa zali na boloko akoyesa biso botambola boye bosala boye po yenda azali leader biso to benga kati na ye c'est leader clairvoyant et ninge olobete mpongo
okomona pongo donc ndeko ekomona liboso ya bato nyonso ndeko ekomona liboso ya bandeke nyonso lokola yenda yali na miso wana ekomona liboso na biso yango mo biso topesaka confiance na biso epai na ye pe akotambisa biso malamu akote ya biso bolingo akote ya biso habité il faut tolinga mboka il faut to soutenir mokozi ya mboka po te tokende liboso pamba te soki to échouer kozala malamu te yango mona INC tozali elongo na ye pe tokotambola malamu mwa kokosu eza ata moke te toyali na biso po ebele bato akanisaki ete neti mokonzi na biso kakangami biso tosili malamu te tokoprouve bango mokolo na mokolo nyonso ete tozali ya solo pe tokokontinue kozala mokonzi na biso ayali moto ayebi kose transformer ayali esprit il faut koyeba kolongola ye na bonzoto na ye pe ko comprendre ete Vital Kamerhe ayali esprit pe sima ya esprit ezali na ba esprit ebele uta biso bana na ye okotala bana na ye bakoko na ye na ndenge ya politique na kolobera tozali wana pona ko défendre ba ideo ya parti na biso ko défendre mboka na biso ko bunda ete bongana ekota kati na mboka na biso po yango ndeza souci na biso biso ba mususu to mi pesa na makambo ya politique to ndima ete bolenge na biso kibo jeunesse na biso to pesa yango na mboka na biso oleke to kende baninga musu ba ko sala na bete kiza mai mabe zali mabende ba ko sala baninga musu ba na mwa balo yenge mingi mi biso to bite mboko oyo pe avenir mboko eza maboko na biso yango moni biso tango mokonzi na biso Vital Kamerhe atali ti habité mboko eza mboka ya ba jeune il faut na pesa confiance na ba jeune mboko mona secrétaire général adjoint ya jeune boy ezali na kokoloba ete na komikumisa te mais na Afrique centrale mobimba oyo ya biso awa na kanisi na yali jeune ya Yambo elenge ya Yambo oyo azali ko assumer ba responsabilité ya minene boye na kati ya lingomba monene lokola INC donc ezali esengo makasi pe na ko profiter na micro na ko remercier mokonzi na biso Vital Kamerhe na confiance ya kopesa na ba jeune otako banda na gouvernement bokomone oyo azali elenge ya bilenge nyonso kati na gouvernement ezali mona boka Billy Kambale okolakisa ke mokonzi ya mboka confiance apesaka na directeur de cabinet na ye directeur de cabinet na ye pe azui même confiance na apesi na biso baso bana na ye utako na parti uta na gouvernement a kopesa confiance na basi pe na bilenge ezali sengo malamu sinon lingomba na biso INC tozali malamu tokende malamu sous leadership ya ye moko l'honorable Vital Kamerhe o tozali kolanda makambo nyonso na secrétaire général oyo akokamba biso sika oyo. Merci honorable Leongoa. Motuna nanga mususu ezali tomoni depuis bakangaki directeur ya cabinet honorable Vital Kamerhe esali déjà moi quelques mois yango ya na prison tozomona bozo senga plus ba liberté provisoire na ye mais bazo rejeter yango et mikolo ucho leka to ko assister na ba marche ya bino batu ya INC bo sali ba marche pona ko senga libération ya honorable Vital Kamerhe on bo senga libération ya honorable Vital Kamerhe to moni batu babimaki na nzela et to moni lisusu INC azo ganga tout haut que honorable Vital Kamerhe aza arrêté injustement et que procès naé ezalaki procès moko politique étant que yo secrétaire général adjoint ya INC et le koni noko loba na mituna oyo na tulio esengo na ngai ezali komona ete population yango moko peuple congolais yango moko nde abandi koloba ete ezali procès politique et ngomba ya INC te ata ko biso to koloba yango me bato babanda ke ezali nani ezali peuple congolais pour ce que za biso INC to banda ki yango bakoloba tala INC bakoloba boye po basala boye po ba échapper mais ave sengo na ngai ezali komona ete population congolaise oyo azalaki na isengo ete bala liboso na mboka na biso bakanga directeur de cabinet ya chef de l'état pona bato ya ki esengo malamu ke non ya so l'état de droit ezali mais population ya ko sutuka komona o balingi ko potoki état de droit ngo o ezali so ya solo te o ezali pona état de droit te o yali ba règlement de compte o yali kabalo ba ko saela Vital Kamerhe na ndenge nini esengo na biso ete komona eke na yo na ngai na ba peuple congolais nyonso bisiki nyonso bazoni ata ko ba o bazali no kitoni mipai na ngai na loji pai na ngai o bayali na pene ngongo o bayali na jokopunda o bayali na gemena bayali bisika na bisika nyonso utaka na ata kona chikapa tolandaki procès uta ebandiliti suka mutu moko te akoki kolakisa biso to akoki koyebisa biso mota nini esika nini pe lolenge nini mokonzi Vital Kamerhe asalaki nini asimbaki na mbongo ya leta
mutu moko te na ebite soki mutu moko ayebi aya ko témoigner yango ba kolanda biso baza pe na droit ko contredire ngai o ya moni kete azali na ba preuve wana akoki ko yepa ina yo asa na yo émission a contredire ngai mutu ayalité yango mona peuple congolais bité o yali likambo mususu et ali procès politique et ali procès à justice c'était ezali ne makambo ya politique yango ba ko senga babité botike la biso Vital Kamerhe po yali malamu te na ko ebisa oboye okotala soko tali malamu balobi po barime nde bandaki bato balinga mboka etambola liboso tako bakomona ke mokonzi ya mboka na directeur de cabinet na ye babandi siko ko réaliser ba projet ba yebisaki na peuple congolais esengeli to sani esengeli to kabola bango pamba te soki to kaboli bango te ilonge kozala ya bango peuple congolais ko sepela na mikole kozali koya bango ba ko continuer ko gérer mboko esengeli to sani ni to diviser bango yango ba ko sala me ba ko kokate yango ba ko sala yango wana omoni tako ba moni projet wana ya 100 jours ya mokonzi ya mboka ye ebandi bilembo nango oyo kaka vrai sasi oyo kaka ba kongo ba koloba sisabidimu nde ya solo bilembo ebandi kolakisama babi oh soki to tiki yango esili po projet kaka ya 100 jours ekoki kokokana na ba mandat ya ba musu basalaka soki bane mbula na yebite ekoki kokokana to ekoki pe koleka babite o il faut ko stopper yango la meilleure façon à stopper yango esengeli nini esengeli kuluka ndenge nini ya ko étouffer chef de l'état pour ko étouffer chef de l'état il fallait ko kanga directeur de cabinet na ye il fallait ko simbisa ye touche il fallait ko loba buzo ba pona ye pour te peuple congolais pese sous confiance était nde yo mona sika to ezai procès politique pamba te ba kete babanda ki barime ba oh Vital Kamerhe ayibi 350 millions bo balobi ayibi boy o ya lobi ayibi boy torobime bato bakoloba oyo mbongo bakoloba oyo ezali ya solo to ya lokuta esengo na biso ezaki ke non justice azui makabo yango to bandaki kozela nde justice ayebisa biso ya solo ayibi combien ayebisa biso Vital Kamerhe ayibi combien pe tango ayibi na nani asali yango nini asali nini bakobenga eloko ni bakobenga détournement eloko bakobenga détourner ezali l'état apesi yo mbongo abikende kosomba kiti yo osombi kiti to ke kosomba mesa pona yo wana yali détournement mais mbongo boni l'état congolais apesa ki na Kamerhe ke kosombi eloko asombi yango te to kende kopesa leyongu amapesi ete ezali makambo ya lokuta bakotuna to kosuka bamoni ke non na kati ya procès babite awa ezali tsusu ba moto ba bandaki koloba lobe comme 57 millions to bito lokuta te allez-y OK 57 millions okola boko loba 57 millions boyebisa biso Vital Kamerhe azwaki combien 57 millions nana azwaki yango Jamal alobi ngai moto nazwaki yango Jamal yo ndo zwaki yango abe nazwaki mbongo wana bo yo zwaki mbongo wana 57 millions yo zwaki wana osaki nango nini Jamal abite nakende kosoba bandako oyo mokonzi ya mboka apesa kinga mission pe bandako yango yali wapi Jamal abite bandako yali na Kachachi bakotonga yango mususu yali na Mbujima bakotonga yango mususu yali na Kananga mususu pe yako koma na bisika mpasi yali na 5 sites pe misusu yali na baport pe asengi na ba juge abiete bokeni na baport botinda bosala ba enquête bokomona ba ndako wana yako kama ete bako na précipitation pona ko condamner mwana bato pona nini poka kabazana besoin ya mutu ya Kamerhe bake ko salisa bakete na ibite soki ba salisa bakete ba yebisa biso poto moni te po ngai na to landaki procès ute bandeliti suka to mona ki te siko ba ye na ba rapport kete biso to uti matani na port to moni na ba conteneur to moni banda kote biso to uti na port ya Angola to moni yango te biso to uti na port ya Dar es Salaam to moni yango te to mona ki sika te balakisa ke biso yango mais sengelaki ya solo bakende ko vérifier na ba port est-ce que ba nino ba ndako wana yali o yali te sengelaki bakende na Kachachi bakende otala est-ce que ba ndako yako tonga mo obie yako tonga mate bakende na Mbujima bisika nyonso lelo yako mona na nyonso ki yali complot et yali procès politique pamba te ba ndako yako tongama bamona ete basoda balingi basepela soki basoda basepeli mokoza mboka kokoma na contrôle ya mboka mobimba alo bango balingi yango te badongolo miso balingi yango te babite il faut ko étouffer yango pona ko étouffer yango il faut ko kangisa Kamerhe po ye moto akopesa mayele wana ndo ya komona ezali procès politique moto ya zwaki Jamal alobi na zwaki 57 millions osali na yango ni na kosomba bandako pe na kotunga yango likambo ya Vital Kamerhe yali wapi batunu pe Jamal opesa ki Vital Kamerhe combien bina pesa ki ata elle ikutate po mbongo e pesa maka yite pona pesa yaki pona tonga bana pe na kotunga yango likambo ya Vital Kamerhe yali wapi oye kozwa likambo ya Muhima oyo yaki combien Muhima habite ngani na zwaki 1 million na kende kosala nini
nakende kodedwanye biloko muyima moto azwaki mbongo pe andimike na zwa osalaki nango nini mikanda yango oyo nakende kodedwanye likambo ya Vital Kamerhe yali wapi mama ata kokolinga motu te omoni toye na mokili humanisme fait ça là atoyaki kolinga leyo te mais liboso ya vérité to bomba te po vérité yali tetu yoko koloba kete na koloba vérité le te lukuta yaka na sase mais vérité yaka na escalier lelo mokili mobimba pepe konga komona kete Vital Kamerhe yali condamné pour rien yango biso to ko senga liberté na ye osali ko kama amonete Vital Kamerhe jour pour jour asali déjà lelo to ko solaboye asali déjà plus de 120 jours na kati ya boloko innocent ayali innocent 120 jours oye komona mais yakoka moto to sengi oui demande ya liberté provisoire ba kopimela biso Vital Kamerhe moto asala pona mboka oyo uta bolenge na ye apesa yango pona mboka oyo mokolo moko to tikala koyoka te ke Vital Kamerhe ayebake toyoka ka ba elonge na ye aleka na assemblée nationale ngana koloba te yondo koloba yo ndé journaliste po yo yebi nyos yo zali moto akoluka ba information tuna na ba yeba zalaka na Vital Kamerhe na assemblée nationale nini Vital Kamerhe atika lokola elembo tuna bango bako yebisa yo bao bazalaka ba député bao pe bazalaka ba administratif bako yebisa yo bisika nyonso Vital Kamerhe lelo soki RTNC na bino toko mona RTNC lelo soko kena penengo moni RTNC et ali grâce à Vital Kamerhe tanga leki wana che RTNC na satellite et sika nyonso mona mboka Vital Kamerhe alekaki na kokumisa ete mais yali nde ba réalisation na ye atikaki bilembo ya solo pona mboka eke diliboso Vital Kamerhe pacificateur ba ko benga yo anezate kapo ba musicien ba ko benga ezali ya solo pacificateur na ba dialogue nyonso soki 22 soki 27 autres to sai na mboka oyo yo yebi rôle ya Vital Kamerhe na ba dialogue belé nyonso ba risque ya zo pona mboka oyo boni kaka lelo na bokonzo ya ke na muninga na ye ake na mokonzi na ye Félix Tshisekedi tina ba idwi ba ke musika kuluka yango na zamba bazonga esalika mwa ina ne bokolo ba Vital Kamerhe ayibi mama bongo kalakalo ayiba kata eko yiba kakale do okomona mutema mabe wana même mutu ya lolenge wana na ndenge nyoso asaleleki pona mboka boko condamné 20 ans o balobaka na lopoto babi peine maximale c'est-à-dire ba propos ministère public alobi 20 ans yo po yeba moko betier 20 ans ndeko la kisake pour procès ya politique Vital Kamerhe na ba responsabilité ayali na mwasi ayali na résidence ayali na isikate akokende o boko banga kete so to pese liberté provisoire akokima ayali na isikate po boko contrôler ba frontière nyonso boni boko pimela liberté provisoire et ali procès politique yango biso INC to ko condamner yango pe to ko senga liberté ya mwana mboka Vital Kamerhe ayali innocent babimisa mwana mboka Vital Kamerhe abima peuple congolais yeni na besoin na ye apanda pembeni ya mokonzi ya mboka bakoba elongo kokukisa mayenyoso oyo balakaki na peuple congolais ndeko banga ya batu yango wana melo kwa kobanga yete eloko ko banga yete pour pona intérêt ya peuple congolais honorable Leongu koyoka yo eza lokolo zo sala accusation na ngambo moko boye koyoka yo parce que na landaka naza journaliste na landaka mingi nazo yoka nazo mona plus na ba réseaux sociaux na même na ba émission mususu ba mususu bazolo ba ke arrestation ya Vital Kamerhe chef de l'état azat derrière arrestation ya Vital Kamerhe mais koyoka yo ndeko Léon eza lokola yo ozo croire yango te que chef de l'état azat derrière arrestation ya Vital Kamerhe siko banani nde ba dongolo misuana banani nde bazolinga ke Vital Kamerhe azala na prison na kolanda ngai pe na kolanda yo na koyo kondiro yebi pe bato ba koloba lolenge wana soko yebi eke bango ba koloba ndenge wana soko eza ya solo ke ba ina réseau na oyo bango ba ikoloba seki sengeli mokonzi ya mboka yebe ke zali nzela ya malamu te ya kozo soko ezali ya solo na ko confirmer te soko ezali ya solo oyo yo za koloba ke bato ba koloba ke yali mokonzi ya mboka ndaza sima na yango soko ezali ya solo seke mokonzi ya mboka ifata la malamu ayebe te yali nzela ya malamu te soki bato nde ba kotindika ye to ba koyebisa ke mokonzi sala boseke yali nzela ya malamu te pamba te et oyo mokonzi Vital Kamerhe akosa ezali pona bolamu na ye po ete tolakaki population congolaise ke bongwana ekokota yango tolingi ete bongwana ezala bongwana ya solo mais ezala bongwana ya lokuta mais soki ezali boye eloko ekokamisa ngai oko yo na ngai toyei na kati ya mboka oyo yo yokaki tango bato moko bazwaki mwa mikakatano moke na justice bakomaki kowelela paternité ya likambo oyo biso kutu nde tosalaki ete yakangama biso kutu nde tosala ete état de droit yango ezala donc état de droit ekomi ya boye oyo bokozwa moto ayali inosa bolingi bokomisa ete mo maître ke totala soki ya solo soki ya solo ezali lokola corbeille
ezali ya solo te, ezali ya solo te, ezali pe malamu te. Eloko toko senga ete bisika nyonso bato bazwami ba oyo bazali na dossier oyo utako ya pembeni utaka ya musika bayeba ko seresizi bayeba ete awa population to Kongo na biso eya ko perdre makasi. Population na biso to Kongo na biso eko gagner soki ya solo justice elobami ya solo. Eloko bakokai kokosa bato zalaki eloko elekaki na television te mama na ngai. To labaki ngai na yo uta ebandele ti suka. Meka ko yebisa ngai yo nazali na yo awa. Meka ko yebisa ngai esika nini oyo ba juge. Eyala banani ba avocat de la République. Eyala ministère public. Esika nini yo atake mwana mboko ba kovekaki yo. Que Vital Kamerhe yibake et comme oh détournement intellectuel hai et ali bala liboso tikana kama nanga tana kitetera nanga bala liboso ezali bala liboso comme détournement et toza na besoin ya détournement intellectuel et ali na affaire pénale ezali ba lobby li kasa na li kasa o ba koloba pièce contre pièce yo lobaki na yibi OK solo la kisanga preuve la kisanga preuve ke na yibake o la kisanga pe na biso na o moni na yibaki te. Mais nani boni oya la kisa kibiso ke a solo Vital Kamerhe ayibi autant. Ayalité. Ba comme ono témoin na lobaki boye. La justice divine est lente mais elle est là. Ako finir par ko triompher. Ata kozali kokosa. Ata kozali kosala manso. Mukole yali oyo justice divine. Lo sambo ya Nzambe eya nesika nango. Pesa ina ngonga nango ekoyaka pe population congolaise okomona lelo babani ko comprendre que ya solo mwana mboka Vital Kamerhe yaki innocent ezala kitendenge babanda ko esa biso ndeko biso to sito mesani biso lingomba ya yene to sito mesani mokonzi na biso Vital Kamerhe to ndenge na lobaki ne bandami ayali pongo ayali aigle amona kaliboso parfois ya bato ebele yango moni bato ebele ba comprendre ka ite ndenge yaka makamba dialogue ya oya makamba dialogue ya Senko oh très akeko kopoza na Kabila akeko afinga mana bandenge nyos mais suka baninga ba yako pesa ye raison ya mona ki musika ya zaki na raison ba yikolanda biso na dialogue ya Senko te ko zo ba election lelo kaka muto akabanda ko finga ma traître abandi ko finga ma faux opposant kaka yenda ye ko sala ete amema a se effacer a se surpasser na pona ya leader a soutenir mutu mususu pamba te mutu wana aya kokoma bokonzi ya mboka ezali sengo mingi pona biso po ezali kolakisa ete azali ya solo un homme d'état ninge pe moko lobakete na kondima na tikala na boloko awa mena protéger bokonzi ya président de la république respect wana ya président de la république okomona donc okomona ke ezali nde mwana mboka ya solo oyo alingi mboka na ye ezali biloba lobo bato bakoloba te outi koloba awa andimi alobi ke akondima kotikala na prison po a sauver mokonzi ya mboka menga na koyebisa yo ndeko leyo depuis procès ya honorable Vital Kamerhe et banda kino lelo oyo je rappelle que bo saisissaki cour d'appel kino lelo oyo tozo constater implication ya chef de l'état te tozo constater implication ya chef de l'état te na makambo oyo il y a Vital Kamerhe. Donc on ne sent pas les chefs de l'État, donc on sentir il y a likambo ou il y a arrestation ou il y a Vital Kamerhe. Est-ce que tout d'abord le quoi yosa secrétaire général il y a INC au quoi dit ça relation il y a Mokonzi Mboka na dirkab na parce que jusque là azano directeur il y a cabinet il y a chef de l'État. Relation il y a président de la République Félix Tshisekedi. Na ya dirkab na ye Vital Kamerhe eza ndenge nini parce que tozo mon implication ya chef de l'état depuis procès o ebandaki ti lelo o ko saisir cour d'appel tozo mona bo c'est ça cour d'appel il fallait procès liboso za les 24 ba reporter ki ngo le 9 eza sous et comme sous le 21 tozo sentir implication ya chef de l'état te eno nini ko loba mwana mboka tikana iso boy relation ya mokonzi Vital Kamerhe na chef de l'état wazali chef na ye ezali malamu na kokipe ko confirmer liboso ya caméra na ke ba ko sola mukolo nyonso ya kolika ba sola kana bango relation ezali malamu nde eloko biso to bandai ko lukande yango état de droit biso to kendaka ko bunda nde yango mais to lingi ete état de droit ngo ezala ya solo ezala te bato moko oba ko ya na plan moko pona ko bebisa état de droit yango parce que état de droit lingi ko loba justice sur justice lingi ko loba état de droit lingi ko loba te ke injustice te
tolingi te bato mo bo ba profiter na mo portion du pouvoir o ba yali na yango pour que ba sala nini ba boycotter ou bien ba balouser état de droit et comme état d'injustice yali malamu te ozali kolanda na yango na koloba ke relation ya mokonzi Vital na mokonzi na ye excellence monsieur le président de la république et yali ya solo ezali malamu ba kosola malamu problème ezali te atoka attribution ba parti politique ba relation so za au boss office makamyo so ekoleka malamu tango koloba application ya chef de l'état na kanisi question na moto akoki pesa o eyano na yango malamu ezali chef de l'état yemoko ndo koki kotuna ke mokonzi ya mboka pona ni directeur de cabinet ayeli na boyoko o ko s'impliquer te ngana koki pesa o eyano na nesika na ete mais oyo ngai na yebi ete mokonzi nanga Vital asololaka na mokonzi ya mboka mais sengeli koyeba awa ete justice ezali indépendante pe tolingi ya solo justice wana ezala indépendante tolingi lisusu te justice ya ba injonction na yango to akokondane pe to akobengisa ete justice ya solo zala indépendante to boyi ba manipuler yo po ba ko état de droit biso to bundaki solo pona yango oyeli kolanda de yango na koyebisa ete ndenge to yali wana ba relation ya mokonzi ya mboka na Vital Kamerhe eyali malamu par relation ya IDPS pena UNC eyali malamu cache yali tozali ko acheminer vers une plateforme politique tolongwa na plateforme électorale toki na plateforme politique et donc tozali na kondima ete na mbela oyo peuple congolais ndenge uti kolobana na mbelo peuple congolais azali na besoin ete komona ete implication ya mokonzi ya mboka po akoki pe ko s'impliquer oyeli na raison mokonzi ya mboka wi ko s'impliquer attaque magistrat suprême tanga komona ke dossier awa injustice ezali po mokonzi ya mboka alandaki procès lokola ngai na yo mokonzi ya mboka pe akotala ete te esika justice oyo esuki na ezalelo bango bakosala na komona malamu te atake magistrat suprême wana nde na ngai atake peuple congolais ngai atake mwana mboka nakoki ko interpeller mokonzi ya mboka nakoki kosenga mokonzi ya mboka kolakisa ye ete mokonzi ya mboka esika oyo eselengeli otia miso na yo ndenge toyesaki ye mukolo tosalaki marche pacifique na biso pona kosenga liberté ya mwana mboka Vital Kamerhe toyebi ete azali innocent jusque là dango na kosenga na mokonzi ya mboka ameka kofungola miso na ye atala ete dossier oyo bato bakoki kobebisa état de droit obiso tobondelaki état de droit elingi kolakisa ete injustice état de droit elingi kolakisa justice ya solo pe ezala pe ya solo mokonzi ya mboka oyeba kotia miso na mibale kati na dossier oyo po ete mwana mboka Vital Kamerhe azwa liberté na ye. Moi, Namboka Vital Kamerhe azwa liberté naie honorable Léon jusqu'à là ont répondre gâté banani baza derrière arrestation ya honorable Vital Kamerhe koyo kayo déjà zomo koyo kayo ezola que chef de l'état aza en bonne relation na dirkab naie mais banani bazali na sima ya dossier oyo ya Vital Kamerhe et ça banani question na ngande yango wana mais yo ya les journalistes question na ngai pe na kwa ko poser po ya journaliste journaliste ayali moto secrétaire général ya UNC na boite na yeli ya solo secrétaire général adjoint ya UNC ya Gon Kasai mais na yebete journaliste azali chasseur ya ba information pe yo ndeko za wana oyebi yango malamu ngana yebisa ko na bi oyokaki bato moko bo basala kama ngunu mo otanga bazala ngunu na justice bakomaki ko welela paternité ke biso kutunde to salaki ke dossier wana kutu biso nde boye yo yebi yango batu wana sambla batu na kosala sambla batu wana baza batu ya lingomba ya FCC dernièrement toyokaki pe déclaration ya Emmanuel Ramazani Shadari ya lobaki lelo état de droit bozo ganga batu basali état de droit que lelo o Vital Kamerhe aza na prison eza ministre na biso ya justice tunda ya kasende asalaki ke lelo procès wana ekende ndenge kendaki donc soki na koyoka yo donc arrestation ya Vital Kamerhe nde bozo benga mo politique c'est que baza derrière yango eza bato FCC mais yo wana zoloba oza koloba yango non mais ça mutuna eza yanga na réponse eza ya yo honorable na yebisa que to yali journaliste po ye moto koluka ba information po oza na ba information mais yo wana ozali koloba eloko esengeli bato bayeba awa ezali nini ezali ke dossier ya mokonzi Vital Kamerhe ezali dossier politique tolingi nde te bato bazwa solga état de droit bakomisa yango lokola liseki mpona korègle bacompte politique na bango ezali malamu te population congo yebisanga uta tobanda makambo oyo tirelo population congolaise a bénéficié nini na likambo wana ya 100 jours
po to ko mona ba blatene ba oyo bana ba mundele wana ya banini akenda oyo ya roban apesa mo akenda mususu yango oyo nini ya makamba ba sotu muto batiki ye babono mais tala niveau sotu muto ezali mais jama ko yebisa bino bite botika ngai na kende na bima na kendo sisa bandako boboyi ko bimisa ye poka kanini bozana besoin ya mutu ya Vital Kamerhe et Malamouté, la justice divine, je répète, la justice divine est lente, mais elle est là. À finir par quoi apparaître. Ndeli lobananga yango wana. Sengeli koyiba yango. Mokonzi Vital Kamerhe ayebi malamu ndenge zali boyike to simana ye. Biso ba lieutenant na ye to kozala pe simana ye to continuer kozala simana ye. Pe azana soutien total na biso. Bato bakanisa kete INC lokola mokonzi Vital Kamerhe akangami tosili ekufi bamikosi yo mona kitanga tosala kema pa na bato musu baganga kanga ka bamona ngeti kishase yali la bango te kishase ile mutuma wote yali abiso nyonso yo mona kitanga tosali d'abord marche na biso ya ba association o ya ba association ba ko soutenir mokonzi Vital Kamerhe mona kine sala maki o mona ya biso moko INC elongo na mwana mboka Emeboji Sangaro azali secrétaire général na biso baso bana mboka nyonso ndenge to telemaki pe to bimi na nzela peuple congolais ayeko accompagner biso abisi so ya solo boya ina raison ngai na binu tozali elongo pete biso tolandaki procès ute banditi suka to mona ke sikate mokonzi to mona mboka Vital Kamerhe ayibaki na yango mona peuple ngwa yako soutenir biso to ko senga mokonzi ya mboka ayiba kufungula miso na likambo oyo pete kimia eba kokota pe population congolaise ayeba ko bénéficier basoda ayeba ko bénéficier na bandako oyo ye mokonzi ya mboka kanisela ki basoda yango nde tozali na bosenga. Merci honorable Léon wa mutuna nanga ya suka poto kabwana parce que to komoko na suka. Il paraîtrait que procureur a outi kozwa ba élément mususu ya sika ko ezo prouver culpabilité ya honorable Vital Kamerhe. Balobi ba kuti ba vidéo, ba appel téléphonique na ba relevé bancaire mususu. Likamni ne ko éclaircir na lubato bazola na biso ko ezo tuna mamingi parce que c'est panzani réseaux sociaux mobimba. Et l'on nini réponse ni ko pesa biso on a battu so pe ba la biso par rapport ya likambo wana sika siko opesinga réseau ke yali procès politique boni boko condamner mutu 20 ans de prison ferme mais boyali na ba preuve te wana ndimi siko ke ba condamner ke bazana preuve te soki ya solo ba ko ba ke bazwinde ba preuve sika siko condamnation na bango ya ibandeli wana ba pesa ke 20 ans maximal c'est-à-dire mobeko likonzi ambo ke ko ba ke soki moto a détourné peine na ya suki yali 20 ans siko binu bana 20 ans ezaka akaya eza grave soki ndenge nini bopesi 20 ans bango balobi ka eza grave mais na ka eza grave na bopesi 20 ans mais bazaki na ba preuve te sika sikonde bakomolo ba ke bazwi ba preuve eyali maseki eyali nde masano ya bana mike eyali malamu te ezali koteka image ya justice ya mboka na biso mabe na koyebisa na bandeko ya justice totika makambo oyo na lolengo ezali malamu te totala biso nyonso elongo na direction moko pona koyeba ko sauver mboka na biso oyo ezali important ezali Congo nde a gagné ezali ba règlement de compte te jusque là naza kopesa confiance na justice congolaise na biso na yebete ata na dernière minute ba ko se ressaisir ba ko comprendre que toi ko bomisa mwana mobalo oyo pamba ba ko se ressaisir ndenge ba se ressaisir kana ba dossier ba tumususu ke ya solo intime conviction ngai to ya biso e biso ete mwana mboka Vital Kamerhe ayibaki te azoki mboka ya mboka mbongo ya mboka te totika ye pe naza na kondima ete mokonzi Vital Kamerhe azobima na ye kala te pamba te ayali innocent na likambo oyo ozali kokamwisanga mpona kosanga ke bareleve ni mais kala ezalaka wapi fale babimisa yango ava ya kokona bosi bokondane moto boya koloba ke bozala na bapreuve apres kokondane seke condamnation ya liboso wana ezalaki nango ya lokuta okomona ezali le procès politique mais yali malamu te parce que mboka na biso ya ko bénéficier de l'oko moko te au contraire mboka na biso ya ko perdre ba moment ba temps na ba moyen wana nyonso ba ko tia na ba disposition na bango mboka na biso ya ko perdre pour eloko moko te changer depuis mokonzi biso ya na boloko yebisa ngeloko ni changer au contraire ba ko zongisa programme ya 100 jours ya mokonzi mboka na sima alors que soki nde kuona jamala za kalibanda mokonzi ya kalibanda ba ngaba tia musuku mbele ero banda kwa ne sesili basoda bakomi kovanda eza pona lukumu ya mboka lukumu ya mokonzi ya mboka nde ezali malamu makasi baye bakotika mokonzi biso Vital Kamerhe po etazali innocent. Merci honorable Léon Ngoua, merci na ndenge o répondaki na invitation nanga
nayebi ke eza mbala ya suka te mot de la fin na yo eza nini mpona bato nyonso baotala biso par rapport ya nyonso tosololi lelo. Mot de la fin na ngai eyali na kobenga population congolaise bana mboka baso baye bakopesa confiance na mokonzi ya mboka to ba ko soutenir ne mokonzi Vital Kamerhe ba to continuer ko soutenir ye na ba action na ye nyonso pe to ba ko cultiver bolingo entre biso to tika ba haine ezali malamu te to ba ko se soutenir po te mboka ekende liboso to ba ko se surpasser po te mboka ekende liboso ya mibale za koyebisa na mwana mboka Vital Kamerhe azali président national ya biso ete mokonzi ya solo biso bana no bale na auto yebete ozali innocent wako kurupir na makala pona ba intérêt ya batu moko boye wako kurupir pona ba règlement de compte tozana kondima neka website biso ete tongo moko ekotanaka okozala libanda po ya solo oyali innocent biso bana nayo biso ba lieutenant nayo biso ba cadre nayo ya parti oyo pesa ki confiance tozali ko soutenir yo po tozana kondima ete okobima libanda na bana nyonso ya INC bana mboka nyonso tozala ilongo to cultiver bolingo entre biso to continuer ko kende liboso to continuer ko soutenir action chef de l'état ne mokonzi Vital Kamerhe asinga kayango pe bolingo kati na biso pamba te tolai na devoir tolai na ngo na 2023 to ba ko défendre bilan na biso oyo tokendaki koluka bokonzi na kati ya zamba biso na bandeko na biso ya IDPS elongo boye nde mboka ekokende liboso na bandeko mosusu ba congolais nyonso maladie ya covid ezali ya solo to ba ko se protéger ezali malamu mingi malade ezali ba ko sabino te ba mesure à distanciation est très important to landa mibeko ba konzi ya mboka ba ko pesa ko mema biso na kimia pe to kozala malamu. Merci honorable Léon Goa. C'est moi qui vous remercie. Merci beaucoup. Merci Nabino Nyonso yo bolanda kibiso kaka nene ebisa bino na bandeli na yambela kibino moko ya INC na kombo ya honorable Léon Goa ye azali secrétaire général adjoint ya INC Grand Kasai yende tozaki ne lelo na plateau pona a répondre biso na mituna oyo bozaki tozaki ko mituna biso nyonso. Merci Nabino ba bozwi ni baku ya kolanda biso bisika nyonso bozwami Alain Ganda. Merci beaucoup. Merci pour notre conseil na yo. Merci na famille Nanga Mobimba, famille Bilolo, famille Chaumba, famille Luaka Bwanga, na Pesibino. Ba merci ebele pour notre conseil nyonso o bozo pesa ngai. Merci pe pour notre soutien na bino. Ngana bino to kabwani awa to kutani prochainement. Bye bye. Ogo sutuka kaka. Ogo timbela te. Ogo sutuka kaka. Ogo timbela te. Ogo sutuka kaka. Ogo timbela te. Bibiche Mouswamba TV. Abonnez-vous massivement. Ogo sutuka kaka. Ogo sutuka kaka. Ogo timbela te. Ogo sutuka kaka. Ogo timbela te. Ogo sutuka kaka. Ogo timbela te. Bibiche Mouswamba TV. Abonnez-vous massivement. Ogo sutuka kaka.